En tout cas, courant na Bumbu mabe makasi. Vraiment. Eh, po so molili ali ememaka mpe insécurité. Bon, en tout cas, courant eza ya kokufa. Courant mpenza eza ya kokufa. Bon, toza kaka nde na basinga na bapoto. Osinga bapoto ndenge? Oui, nakoloba bongo parce que banda tomona basinga, batiela biso basinga minene makasi boye, mais courant yango toyebi te soki ezalaka télécommande to ndenge nini. Je voudrais, je vous pensais qu'il fallait devions gouverner, premier ministre congolais, plus que Matata Ponyo. Je vous pensais comme ça. Donc, alors que je voudrais, excusez ma chérie, excusez. Ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba wuti. Voilà, bonjour, bonsoir, na bala nyonso ya biso podcast. C'est moi votre humble servante, El Mara de la presse. Ya mokusi Makike Bel, autrement dit, la plus cool de la presse, mais kobenga la Maradona en Afrique, toujours na mile. J'aime bien l'émission, c'est la remercier papa na biso bisika bozali. Je m'excuse, ma voix, eza mwa kasi mwa chine dérange moko pe kaka. Mon boss Roni Malundama, mon boss Yannick Malundama, sans oublier boss Jackie na Londres, pour papa na remercier. Ba basabona na chaîne ya biso podcast. Lokola famille batula malamu na bango, notre mère boss Mama Laura Chou, motema ya boss Lex, sans oublier aussi Mamutu de Kati, Mama Matu, Kotini ya More. Papa apesa moto su na motie afodi ya bakawa depuis Grenoble, mobali ya Mama Brigitte. Donc très cher ami internaute, tolobaka te mpe ezalaka te, tomesala kosala badécouverte, bakicherche tosalaka bino. Lelo oyo tona sujet moko eza très important puis très capital mpona presque tous les 24 communes ya Kinshasa. Lelo na Kinshasa komona difficulté bamotali courant. Na kala ezali bacommune oyo vraiment ezalaki courant ezala nango te, mais lelo oyo oke na Gombe, problème courant, oya Limete, problème courant, oya Kasavubu, problème courant, okende partout omona courant eza te. Préféraki tokende na Bumbu te, basoki bango mpe wana difficulté bamotali courant. J'espère que bomona mpe tozali oyo nde natemi na prince ya Birmanie sur avenue Mafuta. Soki omoni mpena misu aux environs, omona bambinda epela, bambinda epela eza te ya courant, non. Soki mbinda epelisi egroupe. Et puis biso mikolo vraiment na Kinshasa, soki oza na mpiako wana mbongo te, telefone mpe efonctionne te. Mpo ani bato bakabi bazwa idéologie na bango, bachange na biso ya telefone na 1000 francs. Tala niveau okebi na kabi mwa misu 50 téléphone emo 100 téléphone emo 200 téléphone, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, baogagner beaucoup plus. Yo na préféraki vraiment natambusa baladeur na ngai mpe na kokóma na quelques cabines tobe kosoka na bango mpo makambo etali courant ndenge pene wa place na Kinshasa. Restez toujours branché mpe connecté. Tala kitaka tosalaka nde osala yango. Merci beaucoup. Ya koloba eza te mingi, ya koloba eza te. Ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te to Tozala papa awa aza chef du quartier biso, le chef du riz. Ye mpena obete so mwa lisolo mpe ya courant ndenge nini so eza mpena confirmé na Bumbu courant ezalaka te, ezalaka te. Toyeba pa papa opesanga te nasola na ye. Papa, bonjour. Ah, bonjour. Kombo nani? Kombo Papa Evariste Mwendo. Papa Evariste, lelo tovisite bino par rapport à découverte na commune ya Bumbu. Est ce que na Bumbu courant ezalaka to ezalaka te? Bon, en tout cas, courant eza ya kokufa. Courant mpenza eza ya kokufa po te neti na cabine na biso, biso toza juste na cabine na Mayulu. Na cabine na Mayulu basala biso na système ya délestage: lelo courant, lobi molili, lelo courant, lobi molili. Mais okoremarquer bajour na biso ya courant, badélestage d'abord 1, okomona na 14 jours tozwaka wana ya courant, badélestage ya cabine ekoma. Donc omona délestage mpenza, donc ya cabine, bakati cabine. À part feeder, okomona toza au lieu de 14 jours wana, omona ata mosusu totikali na un mois, tokotikala na ba 7 jours ya courant. Eh. Et puis soki ekatani. Kozonga ata mosusu 20 heures, 22 heures. Mais 5 heures déjà esi ekendaki. Esi ekendaki. Donc courant eza pene ya kokufa mpo te transfo. Bon, toyebi te bakonzi ya SNEL soki basalaka mpenza baanalyse soki ndenge nini, mpo te niveau ya courant ndenge ekomeli ekosenga augmentation ya batransfo, mpo te batransfo soki otali na moment oyo batiaka neti batiaka transfo oyo ya mayulu wana, tozalaka peut-être na 150 parcelles, mais lelo baparcelle ndenge ekoma koteka, mona parcelle moko etekami fois 7, etekami divisé par 7. Okomona lelo tokomi na 150 parcelles, bozalaka na 50 parcelles, bokomi na 150 parcelles, 200 parcelles, mais na même capacité ya transfo wana. Or il fallait baaugmenter batransfo. Soki tokomi na 150 parcelles, elingi koloba ke batransfo mpe il faut babakisa batransfo. Yango ekosala ete courant efanda. Mais transfo kaka moko oyo tozalaka nango na ba 1990, ba 2000, ntango batiaka bacourant, yango kaka ekodemeurer ti lelo. Elingi koloba ke ekosimba te. Donc soki baaugmenter batransfo nde délestage ekosila na compte ya courant nayo ya biso moko. Babongisi lisusu batransfo oyo ya niveau ya bango moko kuna, bafeder nde ekosila. Sans cela, courant ekokende na kokufa. Merci beaucoup, Evariste. Mais toyebi na kala, l'époque, bacourant ezali bongo na se ya mabele ya kokunda. Lelo ekomi ya likolo. Na biso, différence ezali? Bon, courant ya se ya mabele na ya likolo, bon, tokoloba ke ntango courant ekotaka na Bumbu oyo ya sa mabele, nde toyebi ke banini, baparcelle ezalaka moke, baparcelle ezalaki moke. Mais lelo baparcelle ekomi ebele. Ntango batiaki bacourant, Sadelmi ayaki na bacable oyo, courant ebandaki kofanda. Okomona même courant bakobenga biso koto courant elenda. Mais ntango bato bakose multiplier baparcelle, omona parcelle moko bateki yango divisé par 7, lopango moko divisé par 7, et puis na divisé par 7 wana batongi mpe ba deux niveaux. Elingi koloba ke eza sous divisé par 7 te, po te chaque niveau eza mpe na courant na yango ekozwa na chaque. Elingi koloba ke soki mwa ndambo basombaki 5 mètre wana, basombaki wana, batongi yango 3 niveau, elingi koloba ke eboti lokola 3 parcelle. Donc courant moyen efanda mpe kozala te. Donc bakonzi SNEL faut bazala na stratégie ya kobakisela biso batransport neti biso awa tokonyokwama makasi mpona courant. Surtout na période ya Coupe du monde. Du moins mutu, surtout mutu ayaki kosalela biso mwa makasi moke mikolo toleka depuis tokilala, nde mutu ayaki kolandela biso mwa courant moke, nde transport emekaki kozonga depuis tokilala, malgré naza moto aparti na ye te. Mais ntango alandi yango, il faut tolobela yango. Ye nde moto alandaki yango, esali ke baye na transport mbangu mbangu batie. Mais disjoncteur, disjoncteur epola. Oh là là. Moke moke ekata, ekiti. Charge eleki makasi. Charge, c'est trop. Okomona ntango mosusu mokolo wana eza mokolo ya bato ya tour wana, mokomona badelester bato wana oyo bapemisa bango nanu, bakoya kozongisa bango ti 20 heures. Mais pourquoi eza tour na bango ndenge bapesela bango? Soki liloba bakisi ezali? Bon, tokosengaka na bakonzi SNEL bayeba kosala vraiment, babakisa batransfo. So babakisi batransfo po te baparcelle ekobakisama, basala baanalyse. Lupangu tozalaki na soki tozalaki na 150 parcelle na cabine wana, lelo cabine wana ekoki kozwa charge ya 300, 400 parcelles. Est ce que le même transfo ekosimba na bato nyonso, baparcelle nyonso wana? Ekosimba te. Donc il faut basala makasi, bameka mpe kobakisa batransfo, bamultiplier batransfo, batia mpe badisjoncteur ya bacapacité ya makasi, nde tokomonaka courant ekozonga yango malamu. En tout cas, merci beaucoup, papa. Message bien partagé. Bakonzi bayoka mpe basalaka ndenge ezalaka. Voilà, très cher ami internaute, totambola sikoyo na keke cabine toyende otala, parce que bango nde bakoti idéologie bachange na biso batelefone, tokuta bango ba 1000 francs. Donc soki ocharge téléphone ate koti 2 pourcent, soki deja otiaki yango kuna, il faut faire ya 1000 francs. Donc ngai na cameraman na ngai, chauffeur mbungu, toko avance déjà, tokota kaka deux ou trois cabines, todécortiquer notre sujet. Koba kaka bacommentaire na bino, bolike, bopartage, toza dans le besoin te mpe eza radio te, bozala wana zala bino. Merci. Voilà, très cher ami internaute, toyese bino kende koleka mpe bacabine, tomeka mpe koswana bayike basalaka cope ya kocharge batelefone, babeta biso no liso. Idéologie yango eutaka bango wapi? Parce que toyebaki beaucoup plus bagroupe électrogène ndosunga biso bamanifestation na bacirconstance ebele, bafeti, bamatanga, bampresse ebele. Mais lelo oyo bajeune bazomona idéologie, asomi groupe na ye, atie cabine na ye, okazi courant eza bien te, amocharge mpo moke bima. Toso mpe bandeko bano na cabine ani ezalaka ya. Bonjour, nafandaka mbamo, nga aza na mopaya te. Komona? Kombo Frère Prince. Frère Prince, toye awa, toye visite bino na betano lisolo na Bumbu awa. Bato baka wapi? Bon, toza kaka nde na basinga na bapoto. Osinga bapoto nde? Oui, nakoloba bongo parce que banda tomona basinga batiela biso basinga minene makasi boye, mais courant yango toyebi te soki ezalaka télécommande to ndenge nini, mpo ndeti na miniti oyo bemama ezali émission mpe kosila te, courant ekena nde toza. Donc tosalelaka courant oyo te. Ewumelaka te, saka mwa minute. Ewumelaka te. Donc jeu de lumière vraiment na oyo tozalaka jour moko ya kote oyo, jour moko ya ngambu kuna. Na jour moko bapesa biso courant ekoya deux fois mona ti 0 heure. Donc na journée boye bosaleli courant ngo eloko te. Neti biso boye bato ya bacabine, to nafuta mwa mbongo na nga na fin du mois ya courant, facture eye mwa 5000, 6000 eye ya courant, napesi, mais faut na bénéficie nango mpe ti po toza bajeune. Lelo tozoluka mwa vie mwa oyo moke epesami yango tozosala awa, parce que nazopesa mbongo mais courant naosalela te. Makoki ya groupe nao nazwi te. Ozali na groupe te? Naza na groupe te. Ochanger batelefone na courant? Ka na courant oyo nakolia nini, mama? Ata yo moko oloba, omwa bato baye na batelefone ebele mais courant malunga eza te. Soki oyebisanga, omwa bato bazwisi batelefone, mais yo na fin oza obligé opia mbongo ya courant. Soki oyebisanga, opesa ndenge nini? Donc tozosala mpena boye, tozonyokwama ya bakonzi mpena bamona mpena na obumba yango nanu. Biso tozwami awa, toza na Birmanie, tozwami na mafuta awa, tozwami na mafuta. Donc courant eza malunga te, malunga te, ti mpena na malunga te, eya malunga te. Courant malunga tika mikolo oyo to bandaka? Non, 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 nga banda na ye awa, nasali déjà plus de 5 ans awa, courant malunga ezalaka te, courant malunga eza te, mama. Soki eza ya bien, ntango banzela esalama, tomona banzela, tobaka te papa na biso Fatshi mpena félicitation. Mais courant mpena tomela mbondo te, tokotela motu te, courant eza mabe. Merci. Na kati maloba te, to tocharge batelefone, bandeko bacharge na bagroupe, batiaka 1000 francs. Soki yo moto ocharge alisi na courant, combien? Ndeti boye na courant totiaka 500. So na 500 na tobeta calcul, so ozwi exemple 10 téléphone na 500, eza lokola 5000 francs, parce que avant bopesa moto apia 500 wana, faut téléphone netunda. Parce que oyebisanga ye boye, courant yango eye ekei, eye ekei, parce que mwa téléphone ekomi pas même 30%, akoya boye: "O téléphone yango ekoti te." Ma odéclare mpe na ye, ozwi kaka téléphone, opesi ye, mais nga na fin du mois naopesaka bambongo ya facture wana, eza perte toni. Soki bocharge batelefone bongo, arriva mpe telefone ya moto ebungi? Oui, earrivaka, earrivaka mpe nde tocharge boye pour téléphone ebungi, parce que osani temaka ebungi, faut futa téléphone ya moto. Mbala moko ofuta to futaka batranche ebele? Tiens, tofutaka, tokoyoka so aza motema malamu, akoloba: "Tiens, ako ebungi, yo olukelanga boye na boye wana, sala ata boye ndamu ndamu tieko." Soki aza moto ya mawa, po bato mosusu komona ebungi boye, atieli yo mpe grita kaka te, faut téléphone ebima kaka. Oza mpe osala yo moto obungisi, faut bunda kaka, oluki wana, ozwi, opesi ye mbongo, to oluki téléphone moko, opesi ye. Donc tokendelaka kaka bongo, mama. Message na soki okopesa? Message na ngai esuki eza ke bakonzi batala biso na bajeune mpe kote oyo, batala nanu façon tozobunda. Po courant soki eza, eza base ya makambo ebele. Ozo comprendre mama? Courant soki eza, ba jeunes bako se retrouver. Po tozomona ba jeunes na ba cabine, ba misala ebele ba jeunes bazosala ba play, ba salle de jeu. Ozomona esenga ba courant faut ezala. Po mutu mosusu ya mosusu neti boye, ngai naza na deux bana natiki na ndako. Esenga nde na ye awa mwa moke wana na kozwa na ke balie mwa eloko ya moke. Sikoyo naoluka yango na nini? Kaka na courant oyo. Po makasi na ngai ezali na charge ba telefone mwa na pokwa mwa 10 000 wana ekangami namemi ata matembe na ndako. Sikoyo oya boye courant banda bofandaki courant eye te. Mwa jour na bino ya courant ya mosusu bakotinda yango ya mosusu oyoka mpe 16 heures 16 heures yango ekoya na 16 heures juste ti 16 heures 15 bakati na bango courant. Tina te? Tina courant moko donc tina courant eza te omwa boye pour 0 heure bolalaki bapongi courant ezongi te nde 0 heure wana 5 heures bakati. Donc boza na ntango kutu ya kosalela courant wana te. Ba abonnement bato bazotia ba abonnement ezokende nango kaka boye. Ozomona donc inutile, donc inutile mpena ya kosalela na courant. Ozomona donc pasi na pasi donc moi soki facture ye omona sikoyo nde baoyela bino yango na kanda bomona soki bafutale bokata nga so bokati nga courant nga na olia ndeni mosala na nga yango oza na biso na baplace kuna te na bagouvernement soki banini te biso toboya na biso balesaka biso tokoma biso moko totie motu na moi toluka mwa 100 francs soki koluka 100 francs ngo ya boye pwani bakondi batala nanu koti na biso toza ba jeune tozoluka bamona mpena mama donc souci na ngai yango wana. Merci message à partager très cher ami internaute boyoki ndenge bandeko mpenza baopesela toujours mpona sujet oyo toyaki nango lelo oyo courant ekomi mpasi na Kinshasa eza kaka te mpo toye na commune ya Bumbu non nga moko kutu ekomelanga déjà nayaki na programme ya émission na ntongo mais téléphone naki décharge koyaki courant ekoya na butu tolala molili na ntongo boye mwana abenga cameraman nanga chose mungu ezalaki te na raté émission donc voilà tokoba toujours tokoba sur na cabine moko bisika tokochite wana to décortiquer lisusu sujet na biso ya lelo ba commentaire na bino vraiment bana poto ba diaspora Kinshasa botika donc difficulté courage okoba kaka kaka nde botika kuna emati suro koleka emati niveau na dose bozala pe te bozalaka wana soa sepesa bino merci. Voilà, très cher ami internaute, où est-ce qu'ils ont moke pardon bo botelinga rigueur te parce que voix nanga eza cassé na régime elle-même ozoloba ndenge moko nde tolobaka te oyo na pression na moto ya chaud na moto ya ngwasu yo boyebi na Maradona. Donc tokozo toujours notre sujet to décortiquer ndenge toye kofaire découvrir na kati ya commune ya Bumbu bana difficulté ya botali courant. C'est ça que ndeko tosalaka des émissions l'autre fois mais on a préféré akota mpe na kati ya émission ya lelo to décortiquer yango ndeni. Merci vraiment. Kimia ezali. Eza libanga. Terrible. Ya lobi ati so Nzambe abatela na abatela. Vraiment tout va. Notre mabele na bino yo visite na Bumbu mama courant ekende na amen. En tout cas, courant se elongwa koma ya likolo. Courant se koma ya likolo depuis kala mais Bumbu mpe ya problème courant ya kolobela te. Ba départage mpe par rapport ya ba direction. Ba direction mosusu mpe tomoni lokola bakomi ba favoriser bango ba deux jours ya courant par rapport nde ezalaki moko. Mais biso to bénéficier nango te. Bango mpe le début ba bénéficier nango tomonaki avantage mpona biso. Tokende kocharge ata ba téléphone tondimi na biso. Tocharge ata ba téléphone mpona bango ba courant ba deux jours mais bango moko mpe bakomi kolela. En tout cas problème ya courant na Bumbu mabe makasi. Po so molili ali ememaka mpe insécurité. Courant mpe eza significatif ya mabe take ba chrétien. Molili na molili entre parenthèses eza significatif ya mabe. Molili mpe eleki makasi ta chaussée esili chaussée yango eza na lumière te. Donc et donc ekeka mabe. Mwa ma courant kuya olobela eza te. Toyebi te so ezalaka nini mpona courant tozala nini. Tofuta facture chaque mois. Mois kutu ba mois mosusu ezalaka bosala courant te neti biso na Bumbu awa tozalaki depuis décembre tofeta sans courant. Novembre courant ezala te, décembre courant ezala te, janvier courant ezala na début ya janvier courant eye mais botala boye subitement facture nango eye batia biso ba facture ya mitu. Mais bino ba organe ya minene lokola SNEL oyebi ke bato wana bazali na courant te na mois de novembre, décembre bazali na yango te, eye na début ya janvier ba facture wana eya na ministère nini? C'est ce qui m'étonne. C'est ce qui m'étonne. Bayebaka, c'est ce qui m'étonne ndeko na ngai, tomituna mama na ngai. Tozali na courant te. Facture wana eyaka na moyen nini? Oza na courant te mais facture eye. So boke bo réclamer. Lokola tokendaka mpe kasi biso so bozali na courant te boke bo réclamer. Boke bo réclamer. Baotikela bino mwa wana eleki. Mais ba mois eya na nsima oh ekomi oyaka bokomi sikoyo condamné ya kokendaka ko se justifier. Tozalaka na courant te, tozalaka na courant te. Seke ba facture wana nde mpe batiela biso na mitu. Moto ateliki na moto ateli forme ya lopango ah baza na climatiseur, baza na plasme, ba azwi facture na bino atia na motu ekende kaka bongo. Batali oyo bakoma biso mpe toetudia bango, bakoma etudia batali forme ya lopango. Lupango forme tomonela yango bakozwa ata facture ezalaka 5000 forme ya lupango, même si bozali na courant te, bataki ya forme ya lupango, babi lupango ezo mérite facture ya 30 000. Ata kutu tokende na nini ya bato mosusu bakomparaka bato te. Régie des eaux, bravo. Régie des eaux, bravo. Ah, stabilité ya mai na Bumbu, ekomi na Bumbu ya koloba te. Tofuta yango donc, tofuta yango comment? Nakoloba nini nde tofuta Régie des eaux mwa likolo, mai kuta aza na se, mai kuta aza. L'eau, c'est la vie. Courant kuta kozala na ye mais aza lokola mai te. Mais bata mai na Bumbu topema ta nde bauti osala biso président asalemaka mai mai batio ya kala ekoma opumbusa mai yango moko. Tokomi na pression moko ya mai na Bumbu wana nde naoloba no na minute ata oza na 4 niveau, mai ya akoma oza besoin moteur te, mai ya akoma omata. Tosalaki ko badiminuer pression eleki ya mai, mais SNEL 0 0 0 0, SNEL pena 0 0 0 0. Orepasser ndeni tos'adapter te, ekomaka ozwi kaka chemise yango, ozwi mai, omibokeli yango po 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 po. Ntango otanda boye, ye moko mozwa forme nzela nzela. Tokomi lokola bato ya bavillage, tozongi na mode traditionnel oke toza na modernité. Likolo ya SNEL, tozonga lokola bato ya mboka wana, bavillage ya fin fond oyo adindaka na ebale, alatika bilamba yango, akomotambola, ekauka na nzela, epesi forme. Donc SNEL pena zéro. Nayebi te na mboka toya bato mayele te. Qu'est-ce qui manque? Mais qu'est-ce qui manque? Ça reste à vérifier parce que toza bourgmestre na commune, yo mosu mokutaki te. Babourgmestre ko totala bango te ti sikoyo. Babourgmestre, bourgmestre wana nanu bato na bayebi ye. Oh. Bato bayebi ete ye ka yebi. Tika boye, tika ignorance yaya. Oza mona Bumbu, bourgmestre na bino aza maison communale. J'adore le véritable Dieu. Nanga oyokisa Yesu soni te. Ngai. Malgré moko alobaki eza bato nyonso babenganga Seigneur, Seigneur te nde basalelaka ye. Moi, j'adore le véritable Dieu. Toyebi ye te, ye mpe ayebi bato te. Eza bamission oya makambo mosusu ndenge osala boye, bozala limité ya otuna ye. Même baveni ya commune yango adirigeaka, yebi yango te. Oh là là, c'est aza levenant. Bazalaka balevenant ti lelo. Tovota, comment on les fait, comment on les appelle, bacommunaux wana balekaka te po ani élection na bango. Komona nini? Chef du quartier azongela pouvoir na ye, epesa mpe avant chef de l'État apese so makasi. Motu moko epesa makambo ebele ebele ebele. Jésus ye moko kutu apesa ye banini. Pierre azali na rôle anda jouer, Judas azali na rôle anda jouer, Jean azali na rôle anda jouer. Bakabela même barévélation. Pierre zwa clé église, Jean zwa révélation Apocalypse. Mpona nini Jésus akoki kosala ye moko? Aza Nzambe. Mpo ani apesa ye bango wana? Eloko chef de l'État apesi moto na moto tâche na ye, c'est ça. Bacombo mpasi, bakabine ekotisa mbongo ya koniveau kota koloba te. Cabine 1000 francs, so courant ete 1000 francs, so courant ezali soza 1000 francs te. Soza 1000 francs te, ovanda kaka bongo, ovanda kaka bongo. Atutulisa pour ça te po pera 1000 francs. Ye oke akali na cabine ya obi carburant, osala ndeni? Ok, télévision so mwa lumière yali, ata moto alie na ye te. Soki amona ma TV wana ebenda bapesi mwa ngonga olia, base distraire na makambo ebele ebele. Siko courant eza te, courant eza te, makala oyo babanda ya mais balambela yango ti balambela yango fufu to balambela yango biloko. C'est ça le problème. Donc courant bien te, donc courant bien te ya oloba kuta. Donc courant bien te, Régie des eaux. Courant bien te, courant bien te. Eza makambo na yo te. Basinga yango nazokamwa, yo ozoloba mingi. Sandemi aya a na Tu parles trop. Basinga yango ozoba courant bien te, nayebi te. Singa oyo aya oyo. Singa oyo ntango batiaki yango, batiaki singa oyo mpo na ba courant ya prépayé. Sademi, président Mobutu atikaki Sademi. Sademi ekotaki na 97 98. Voilà. Yango evanda courant ti na Bumbu ti lelo. Très bien. Nitete Sademi mais na Bumbu courant ezalaka te. Tozali na ba courant ya ya se wana. Mais ça apparemment no boma bato trop na mbula. Boma bato trop. Tokenda na ndenge ya likolo. Depuis Sademi akenda Sademi na 97. Sademi 96 95. Sademi akei ti lelo bapoto Sademi atika. Bota bapoto Sademi atika na 97 ti lelo yango tosalelaka na bacable na ye. Bapoto. Eh. Bapoto ya mabaya oyo mabaya. Oyo 97 ko moke 95 96. Ya solo. Bapoto oyo. Siko soki bachangeaki yango yango asala combien d'année? Mwana abotami na 97. Lelo to na 2026 aza âge nini? Bapoto eza ti lelo. 29 ans 29 Sikoyo soki bachangeaki yango soki bachangeaki yango kaka une fois tongana okende yango combien? Tia nde nini nga pusa biso? Matata. Eh, tia nde nini? Président osama mboka Bumba azwi valorisation Bumba komi na valeur ya makasi tous les quatre directions makambo kuna alobi ya tolobela kuna moto akokita na coin ya veni na bango tozwa avantage. Mais lumière wana eza te. Lumière nde sikoyo makambo. Yango ekoti insécurité loba eloko. Ekoti insécurité. Sans lumière, lumière nano butu eza na mosala ya satana. Si. Butu eza molei ya satana. Makambo ya nzambe nyonso esama na lumière. Toza na lumière te. Toza na lumière te. Moto acharge téléphone tosomba makala mpo bana balia. To biso ba président bato balingi ye te. En tout cas nayebi te soki liloba suka eza c'est parce que bandeko mpe fo baloba talaka. Liloba suka nalobi boye. Naolobela na ensemble, naolobela mpe na Bumbu te, naolobela peuple congolais nyonso, naolobela RDC. Voilà. Tozwi président oyo aza Nzambe atindaki ye mpo na biso. Président oyo tozwi na minute oyo aza oyo Nzambe atindelaki biso. Bato batambolaki na Moïse balelaki, bayebi place basuka bakotana na kana te. Voilà. Biso président akotisa biso kana ye. Tozwi président oyo Nzambe atindeli biso. Oza matata. Apesa makambo nyonso emonana. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Est-ce que Fatshi moto alobaki yango pamba? Eza likoba Nzambe na eza accomplissement ya prophétie mpona mboka oyo. Eza accomplissement parce que tout concourt à ceux qui aiment Dieu. Voilà, c'est ça. C'est ça. Basa makambo eza yango wana. Nzambe aza fondation. So Nzambe atongi na ye te yo tongi osali mosala ponda. C'est ça. So Nzambe abateli te yo bateli osali mosala ponda. Voilà. Tout concourt à ceux qui aiment Dieu. Ya président toza na ye bato sikoyo basunga ye. En tout cas. Merci beaucoup. Merci beaucoup. En tout cas, message bien reçu. Na biso mpe na ndeko awa très cher ami internaute. Bonjour, allez décortiquer toujours notre sujet. À propos du sujet, naza na parole pe ya kobuta mwa idée. Ponga naza star musicien. Oui. Ya orchestre nini? Nga nabete pas faire école à Jésus de Nuance. Tika boye. Na nini? Bien sûr, dans le 2014. Beta disque nini? Boîte noire. Yemela te lo moko. Jésus de Nuance, imitateur ya Jésus de Nazareth. Yango bazoluka babomanga na ekulusu ndenge mama Marie na ekulusu alelaki ndenge bamama balelaki ye. Santi. Bayini nanga balukaka nini dole de la fe asala nini moto ezosangola bango bazobeta lisolo matanga ebongo pongia makasi histoire nini nakobeta lisusu prison nanga lokola ekofeye na bafeta bongo mbayekelela baniance affaire egola nabanzaki babloke nga gola nzoka babibloke bango moko. Motika musique wana. Bon, natiki musique à partir ya badéception. Leader tozalaki na ye même oral. Donc touti Belgique. Touti Belgique. Oui, na Ferregola. Oui, nobeta Zénith. Fallait tokende Zénith, kasi Zénith esimbaki te. Tosuki na Belgique, akati biso, totuka na Belgique, tozongi. Mpo nokimenu te. Mokende ya Belgique. Nga nakokima te mpo nga na mise confort. Nga na mise confort nakokima poto te mpo ekamwisaka nga mpe te, ebangisaka nga mpe te mpo Kongo mboka na ngai. Masa na nga mwana Kongo ayebi masolo na oloba. Mwana Kongo fils aîné nayebi soki oyeba ye. Grand journaliste. Mwana Kongo fils aîné. Masa na ngai. Donc nga poto ekamwisaka nga te. Leader soki olingi ngai. Tobeti karo, soki oboyi natikilo palais na yo, nga nakei na mosala na ngai. En tout cas, merci, tosepeli. Merci. Naloba eloko moko ya suka na minute oyo. Betelaka bafrançais ano bandi obetani. Je voudrais, je vous pensais qu'il fallait devions gouverner, premier ministre congolais. Voilà. Plus que Matata Ponyo. Je vous pensais comme ça. Donc, alors que je voudrais, excusez ma chérie, excusez. Voilà, très cher internaute, en tout cas, merci beaucoup pour la confiance, pe fidélité, opesanga leka toujours liboso ya batélévision, batablette, batelefone na bino. Nde bomesa toujours koloba émission na biso bane baleki na suka. Tobetaka sete toujours na émission nyonso ya biso podcast, chaîne oyo eza na plateforme tout. Toza na Instagram, toza na TikTok, toza na YouTube awa, toza na page Facebook. Elingaka bosabone poso bokoma boye na biso, boza na avantage to tolasaka émission, omona notification ebimela yo, oclique kaka, otali émission, olike, osali mwa commentaire, opartage, parce que message faut tolinga topartage yango. Toza baégoïste, totali eloko mo botikonga mpona yo mono, otali eloko, partage, esala bien kitoko makasi. Lelo toyaki na kati ya commune ya Bumbu, nde nayebisaki bino on a fait découvrir monde entier, badiaspora, bana Poto, botika mpena Bumbu, bana Bumbu ya ntongo, bokenda botika commune na bino. Mais lelo courant eza stable esuki te na presque Kinshasa mobimba, mais nakozwa temps ya kokotela na commune tout. Wana préféraki nde mbana na commune ya Bumbu. Bino mo boyoki na nyonso oyo alobaki, et puis totamboli po baladeur esalami, boyoki mpe bana Bumbu nde bapeseli par rapport ya courant nde ya stable te na kati ya commune na bango. J'espère que bocomprendre déjà. Miso no baka te, pesa radio te na kolinga. So botali émission, bosala bacommentaire. Bana Bumbu nyonso boza partout dans le monde, bosala bacommentaire, vraiment ekosalanga bien. Là na profite mbala moko na remercier bato basalanga mpona zala vraiment boye, naleka liboso batélévision na bino, batablette, babilo nyonso en général botelaka biso. Mon patron, mon boss Roni Malundama, mon patron, mon boss Yannick Malundama, sans oublier mon boss J King depuis Londres, je vous salue, sans oublier aussi et Mumutu de Kati, Maman Matou Côte, Mi Amore depuis Everest, moi c'est bon, ye soki nalobi kaka boye, code ye na ntongo ye basese ye bajete, sans oublier aussi mon vieux Kapolizopo, mwana oni Britannie ya ntongo depuis Londres. Anga ye so nakoki moto te osindika Antibal, mon ami privé, motema ya Ange Nzele. Donc je sais pas so napesani kombo. Pourquoi pas napesa moto su na Glo Gonda, la fille en couleur, Glo Glo de moi, point point point. Sans oublier aussi ma grande famille yaya nanga mpena motema, ma grande sœur chérie Keren Miel depuis Allemagne, mon grand frère chéri Tichik Mialou depuis France na Paris, sans oublier ma petite sœur chérie Sephora Mialou na Camilla, sans oublier aussi notre cadet Ondi Mialou. Bambote na bato tout vraiment bazwaka temps ya kokonsome baémission na biso ya biso podcast oyo eza chaîne ya badécouverte. Lelo bocomprendre nga na force voi nini nazali na limité. Lelobi nomata, nomata toujours likolo. J'étais pas seul, j'étais avec mon cameraman oyo azo bilili bana ebandeli kino na suka. Cameraman ya boga babi mwana moke baninga na José Mbungu wana, osali yo te nani, nosali ye mama nani, notre réalisateur ye do basalisa biso Nzambe, sans oublier mon vieux Afodia Bakawa, mobali mama Brigitte depuis Grenoble, ye mpe na code eloko pamba. Angai boza tellement ebele, so naboki na émission ya lelo te, bosilika te. À chaque émission nakabolaka babanga mon ami Eli. En tout cas, bambote ebele, boza tellement ebele, boconsommer baémission na biso, bopartageaka, bolayikaka. Nazala toujours na mie mpona kosepelisa bino. Lobaka TV eza radio te. Soki no nakufi te, soki mpe Nzambe azongi te, ngai na bino tokutana à la prochaine émission. Quant à moi, je vous dis bye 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 bye. Ya biso yango yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa.